mana uyo ni nani ye. Bakonzi ya mangoma balukaki babo ma Yesu po balimwi sa témoignage. Lolenge moko bazoluka babo ma prophète Mulindwa Jules balingi témoignage ya cité de refuge elimwa bakokoka te po biso na bango tokeseni. Natondi yo Yahweh, natondi yo Yahweh, na maso sali bona cité de refuge papa zwana. Mama libela seko, mama na yonzanga mulindwa jile, na maso sali bona muje makibilio papa zwana kumu. Bituma nyoso koyala yoko banga te moninga ya komona na to ya komona na te kobanga te mute ule. Leya na bututo na moyi zamia kobune la biso ata babebi si repitasyo ya mulindwa jile nyoso se pamba mabanga mabanga babeta masasi na bakimoje ata babone tomike nyoso se